Okoloba nini mpo na mboka, makambo eleka na mboka na Goma? Te, wana olobaki bino bapanzisi yango, bozosala mosala na bino te. Bino nde bosala mosala. Biso? Bino bajournaliste, bino bosala mosala na bino. Namonaka ozoba babétise na émission na yo. Oui, ozoba babétise, ozo attaquer bafille ya bato, voilà. Na balandi ya Congo Suisse Télévision, nayebi ke boza vraiment ebele branché, connecté mpona kolanda chaîne na bino oyo esalaka ke boza toujours na kati ya actualité. Balobi eza bongo na Congo Suisse Télévision. Nga wa bino humble servante Priska Nkoyenzao, balobi la canne à sucre de la presse congolaise, mwasi atonda mpe aleka sukali. Balobi bosabonner massivement na Congo Suisse Télévision, bosabonner, bopartager Congo Suisse Télévision, yango nde makambo. Nakobanda émission boye te sans pourtant napesa mbote na ye Wili Musheni, balobi le véritable et l'unique mécène, mécène aka moko, le seul moto ambongo. Soki alaki yo mokolo, ye moko abenga yo ke je t'avais dit, je t'avais demandé de passer le mercredi, oza wapi, okomi wapi? En tout cas, wumela na boss, plein de bonnes choses à toi. Je salue aussi Papi Voama, balobi partenaire ya Priska Nkoi. Papi Voama, je vous salue. Pourquoi pas ma maman chérie Frida Kissimolema, baby Frida Kissimolema, la plus belle de sa famille. Moi si beauté, moi si fossette, je vous salue. Le dans un esengo ya kosala moi analyse mukena chouchou de Gaulois. En tout cas, le bien, bon, c'est pas analyse na bon, ça va vraiment décider sans plus tarder à Philippe Andela image na yamba chouchou de Gaulois. Yaba Gaulois, bonjour chouchou. Ouais, bonjour Priska Nkoi, bonjour na bato balanda biso partout dans le monde. Nayebi na minute oyo le vieux Sam Kunku ya mame Kunku depuis Londres aolanda biso. Sans oublier plus un mon vieux Pharaon Amadza depuis les États-Unis, aza pe branché. Napesi mpe bamote na babone biso ya chaîne ya kitoko. Je pense que c'est ma première fois naleka, mais eza dernière fois te. Donc boepane na bino bana te quoi, bana bazala bao batanga na bango. Donc c'est un peu ça quoi. Na bagauloise ya bato balingaka Papa Hervé, napesi bao bambote. Na Paris kuna, napesi mama Nana Ngombe de Paris, mama Nana Ngombe de Paris, bambote na yo. Donc sans oublier mpe na Turquie baolanda biso en direct epai ya Amida Isuka, Amida Isuka, napesi yo bambote. Frida Abul, mwasi Nzambe na Brazzaville, boni basango ya ministère la patronne, mwasi oyo te respectaka. Donc bazali kwa baolanda mpe biso. Merci, merci à vous. Annie Nyamputu, 9 Yang, 9 match, balobi. Annie Nyamputu Yanga de matin, mon ami de longue date. Pourquoi pas à toi, Charlène Mobouli, balobi Mobouli, ya Charles, la maman de trois. Je vous salue, mon ami Roland Massia, Dedel Mukento, Noëlla la chanceuse, de la Kinda la Kiki, hein, la personne, ma personne, et la Kinda. Bon séjour à Lubumbashi, mon ami. Joyeux anniversaire à toi, Papi Mbaki. Il y a Jenny Lutula, Babi Papi Mbaki, il y a Jenny Lutula. Plein de bonnes choses à toi. Succès, prospérité, élévation. Et ça la peine partage na yo. Balobi, il y a Jenny Lutula. Mobalo alongola biso célibat. On a moni Paris. Je te salue ma fille. Je vois Gerni. En tout cas, nga naza boye. Na pe na bana, bana baza pe na moi mingi ba Nerline. Baza na bana ebele ba béni. Je vous salue tous dans maman ya bana ebele. En tout cas, le chouchou de Goulotte au mekamo kosola par rapport à ba analyse. Boni ba sango ya papa Hervé. Ouais, avant napesi basango papa Hervé, napesi mpe mbote na Pere Mbuka, Pere Mbuka, Pere Mbuka, docteur Pere Mbuka, bambote na yo. Ouais, basango papa Hervé eza nango normal. Le padre, nayebi ke na miso baso séjourner na Côte d'Ivoire oyo ya kolivre concert mo le 15 février oyo. Le padre aza na Côte d'Ivoire wana. Pardon? Le 15 février. Ah. Le padre aza na concert wana na Côte d'Ivoire, ala concert kuna. Donc aza na bapoulet na ye, jet set mobimba au grand complet eza na Côte d'Ivoire kuna. Donc Ferre Gola aza bien, mais sauf que aza na titi lokola nga na yo, atidi ke na par rapport à makambo biso na mboka quoi, etake patrimoine. Je pense que Ferre akozala mpe le seul moto aza na mawa koleka bacongolais nyonso. Pardon? Le seul moto aza na mawa koleka bacongolais nyonso. Nde Ferre? Bien, bon, koleka bacongolais nyonso te, mais le seul moto oyo azala na mawa déjà liboso ya bacongolais, parce que nga no peut-être wana mawa kaka mikolo mpona mambo ya Goma, mais Ferre aza na mawa bana kala, apartage ya mawa na ye déjà na bato ya Goma déjà. Donc atidi eza kaka wana, mais epekisi te ke bato basala mosala na bango. Artiste a évolué, aza na Côte d'Ivoire akolivre concert le 15 février. Donc makambo ezali wa. Ah, chouchou de Gaulois. Le 15 février déranger par rapport à Ah. Fala poso le 13 poso epela. Tokoma wana, boni jet set, jet set mpe ezoke bien. Ouais, c'est baza parfait, bango nyonso bana Côte d'Ivoire baza bien. Baza bien, baza na Côte d'Ivoire. Mais naloki olobi mamba le 15, toyebi ke événement eza ya papa, ya papa na biso Ferre Gola, son père qui est Werrason, qui va se produire le 15 février na niveau ya Arena de Paris kuna. Mais comment peut faire aki otiaka kaka production le 15 mokolo moko na papa na ye? Non, omoni, Ferre aza mambo ya papa no, ifo longola epane nano. Pardon? Mambo ya papa no, ifo longola no. Werrason aza vie ya Ferre Gola. Ferre Gola Oh. aza leki ya Werrason. Maza papa na ye no musicalement. Oui, mais je pense que yo oza na ndako novandaka. Soko mokolo mpana bino bayambi pondu, yo mpana kolamba pondu te. Obandi mpana biso bayambi pondu, azonga na koliaka pondu na ndako. Yo mpo kolamba pondu te. Donc Ferre Gola aza artiste. Werrason aza artiste, bazo se produit mpe na mboka moko te. Ozo comprendre? Tovanda na mboka tomona Ferre azobeta le 24 juin je crois na stade de Martyrs, Werrason abeta mpe abeta ba nyonso ya pêcheur. Et dérangeant te. Ozo comprendre? Vous pensez que les 15 yango donc eza moto akobeta concert na monde eza Werrason? Non, eza mpe bamise ebele bakobeta même na Kinshasa awa. Ya koempêche te. Yebisanga kobeta Ferre Gola na Côte d'Ivoire, Werrason akobeta ye na Grande Paris na kati ya France, ekodérange Werra ndeti na nini? Parce que bagolo baza na Paris kuna baza na droit ya kosoutenir Werrason, baza na droit ya kosoutenir, nayebi ke bakokende kuna. Mare na ngai kutu mama na nango de Paris déjà na billet na ya Grande Paris, mais aza gaulois. Donc Ferre aza mama na Côte d'Ivoire oyo asinaki contrat, comprendre, asinaki contrat. Pe en plus eza normal que Werrason abeta asala makambo, Ferre pas asala makambo, parce que ba événement eza mibale le 15 yango wana na Côte d'Ivoire na Werrason na Grande Paris. Nayebi te soki edérange na nini, mais nayebi ata Ferre Gola kobeta na Côte d'Ivoire, mais aza na Werrason aza na soutien toujours. Ozo comprendre? Akosoutenir toujours ve na ye, akosoutenir ve na. Donc message déjà elekaki, le pas d'apostel ya Werrason na page na ye, alobelaki deja mamo Grande Paris esili. Ferre osala chemin na ye, osala makambo, Werrason mpa osala makambo. Donc namona eske Mais parmi bano basoutenir notre papa, notre président Werrason ozala azanga eloko akosala, akozala na ye eloko akosala ya te, production eza te. Pardon? Yo okota na polémique pamba, tuna yo question. Non, non, loloba non. Nabi peut-être olobaki parmi ongo oloba eloko moko misu bana, tomoni bana oyo baozala ya oyo aso basoutenir, baozala kane paki bongo te. Soki Richa oza, parce que production eza te, akozala na ye. Soki kingana aza na nini te, mais soki mpe aza na concert akotinga te ke akende kobeta bonga, parce que bana bato bana bacharge bada ya baleader, malgré baza bana Werrason musique, mais bana bacharge na bango, bafuta bato ndenge nini? Esika okende ngo azwa cachet te. Mais Werrason mpo osepela te, Richa kosala mosala te, Ferre kosala mosala, kingana kosala mosala mpo afuta bamusicien oyo batelaka epe. Donc edérange na eloko te. Chouchou des Gaulois. Namoni bongo Adjani na Bill Kiton bazaki vraiment na soutien makasi ya Werrason. Bazaki na ba répétition et puis na tout le monde a déjà Bill Kiton a voyagé. Pourquoi pas faire et pas soutenir parce que papa na bango basali temps bela betarati. Pourquoi pas il n'a pas fait ce qui baninga basali? Est-ce que bon bazana ba occupation te pour ça bon? Non, moni aussi moni Werrason na pesa non merci. Ba Bill Kiton bazala kwa ba Ferre te na ba Adjani. Ba Ferre Gola bazana orchestre. Mais ba Bill Kiton na ba Adjani bana ba des orchestres. Ah, vous comprenez? Donc Werrason eloko asali yango yebi. Bill aza na orchestre. Des orchestres, des orchestres te papa. Na bi bien, faut kosala différence. Non, na mboka tofandi ke Bill Kiton aza na orchestre, Ferre pas na orchestre. C'est que soki Bill Kiton aza na orchestre, faut boluka Ferre kombo en dehors ya orchestre. Ozo comprendre? Hein? Oh, yango soki Werrason ape asali bien oyo tozoloba lelo ke naosintitunga naosenga directement na Bill na Adjani, bobimisa Wera ndoki te, bomisa Wera ndoki te, komake Wera nde ndoki r boke wana. Zala mpe reconnaissant ke ya kozongisa mpe bolamu oyo mama na biso Biyomba asalaki epa na yo. Ah ah. Ozo comprendre? Oyo arécupéré bamasango ne bafufu na ye, oyo olialiala, arécupéré yango. Na nde nini? Moni Werrason na micho tokovanda boye, Werrason aza na droit oaider par exemple Ferre te. Lelo moto aza vérité ya Werrason eza Ferre. Mpo na nini? Ferre apesaka. Na Fabregas. Wera, oui, nakobakisa na maestro. Ozwi bato bango mibale wana, nakobaka bango mibale baya bato bapesaka. Na Goga mpe. Te, na héritier. Wera apesaka na okoma wana. Wera mpe atalika bi parmi bano nga nasala, parmi bano nga nabimisa, amoni ke Ferre aza ne bien bien, aza sur le plan musique ekende bien, mamoto ekende bien, aza na droit sunga bano barate, bano barate yango. Omoni ke asungi Bill, asungi Adjani, eza na ndenge ya mabe te. Werrason azwa Ferre asungi par rapport oh Wera, Ferre nde fa asunga Wera, parce que oyo Wera asali epa na ye eleki ebele. Mpe babili basepelaka te makambo oyo Wera asala bango, eza malédiction. Eza lokwa mwana babokoli, okolo bimi mozoya kolia ndako ya parent na age na bango. Lelo bagrèce Fabiso bamema bamise na poto, omoni bamalédiction oyo makambo ete hérité peut-être na futur ekanga ye. Mpo na nini? Soki omoni biki tona kolongwa ne na maison mère, nani nakoba nini, ennemi direct ne ezalaka nani? Même Ferre Gola mpe ennemi direct ezalaki, ayemba ve. Ferre na Wera te, ngai kota kobanga Ferre na Wera ezalaki caprice ya papa na mwana. Mpe Ferre atika ocrache si Wera te, bapreuve ezalaka crache si Wera. Non, ve jaloux na bango eza kombo ya Wera te, eza nom propre ya Wera te, eza nzembo. Ozo comprendre? Donc babilo oyo basali bango, donc bomisa Wera ndoki te. Par rapport a nini nalobi bongo? Bamemi bino poto, basi ya bato te, bokanga miso na bino. Bato bana poto, bolakisa bajane esika batekaka balikaya te. Mpe en plus bitambola tambola te, mpo bigi tolke na poto kala. Oyebi no bavedon mpo tochange baveni, oyebaka kala basiri maison no memo basala emarke eza su bongo te. Donc bitambola tama te, ozwa problème ekomi Wera moto abemaki, parce que visa ya Wera, je ne pense pas que eza visa ya Fally. Visa Wera, je pense que ezongisa bino bokendaki ale bomoi, retour bo na bomoi. Ya Fally ezala ndeni? Napesa exemple, na okota détail te, ozo comprendre. Donc boluki bomizala teke tokoma susu tia Wera son na matalana to Wera asali boye te. Bokende kuna, boke mosala, Wera son abengi bino, pourquoi pas mpe bointégrer nango, botikali mpe kaka na orchestre mpo bosala eloko moko te. Donc eza eloko moko ya encourage, eza eloko moko ya koféliciter oyo Wera son asali. Mais eloko nga namoni mabe na makambo oyo nde Wera amemi bango poto, namoni kaka esika kotiango na caméra, kopesa Big Ton, animateur monene na bongo, légende bongo, kopesa visa, asepela na miso ya bato, nalobaka. Oh, mais eloko papa apesi mwana, mwana fa sepela nango, n'est-ce pas? Na ngai ningaki esepela na kuzu kifeza en dehors ya caméra. Babiloko tonda konda nango Fally ti omoni, tonda konda nango Fally. Pourquoi soki osunga bato ifoka nyonso ebelaka oyokabelanga, ifo batia caméra? Mpo na nini? Toyebeke soki Big Ton na kotia makone na poto eza mpo na Wera, engai ezama kopesa na TV boye, Big Ton asepelaka. Babiloko wana eza babiloko ya baidor, ya banani, ya balexo, ya bajalelo. Naloba kaka artiste monoko ya Big Ton, bokosali bongo te, bopesa visa na miso ya bato nyonso te. Nayebi ke Wera son aza na mwasi, aza pasteur, baloboko epesi oyeba te. Malheureusement oyo epesi oyo oyebi, mais oyo eza des gestes asali ya komema bango na poto, eza eloko moko. Merci, merci beaucoup, merci. Là je vois mon grand frère Lem Mputu, balobi bureau D, je vous salue mon grand frère, plein de bonnes choses à toi. Makambo ebele kitoko esalama. Babi toza na mbula sika, bala mpe Lem, bala nanu Lem, bala, bota nanu vie. En tout cas asimbaka mbongo, bala mpe bota. Toujours continue toujours na kati ya masolo na biso. Mais pourquoi sortie médiatique ya Robino Mundibo esali bino mpasi, esalisi bino 900 émissions? Bon, moni, malgré nalobaka mama Robino yango mpo esala bien, mais omoni lelo, pourquoi na remarquer eloko moko? Fally so alinga réparer na bapetits ne, tala, so alinga réparer na bapetits na ye, pourquoi ntina boko baya batrake sur Ferre Gola? Ah. Pourquoi esika kaka Fally aza bana Robino, Robino afingaka kaka Ferre, mpo na nini? Fally ntina bango. Ezomonana parce que Robino azalaki na Kini, atika jamais cracher sur Ferre. Akomaki gaulois na Kini awa. Baconseil boni bayembisa ye ici, c'est gaulois Robino. Okoya na TV pourquoi na eloko moko boye? Mpe en plus omona mpe bato yango ya Fally bazoyaka na baCV kaka moko, bayaka nango, baodévelopper mafinga te vers Ferre. Yo kovanda na Ferre, ayemba da français ya bongo. Robino peut-être nakoloba ta Robino ta baopekisa akende libanda noki ta kobunga. Ferre seka ayemba tiekele pete, mon mari, oh mon mari, oh tu es méchant mon mari. Nayebi te Robino ayoka yango kikongo to eza français. À l'époque, l'époque lokasi te, problème eza nini? Bolobaka te ke bango baza misia moke, bolandaki te, bokompe fe na bate. Même yo ngungi obomaka ye, so nyama te omelo makili obomaki mpo opesa malaria te. So bakomi baza wa bangungi, baomatela nzoto eza Ferre, toza na droit toboma bango mpona koéviter Ferre azwa malaria musicalement. Boyaka te, bokipaka bango te, bolobaka teke boyaka bokipaka bango te. Bakobina aza moko non, soki Ferre azoyemba français, Robino aza te, Robino aza te. Soki oya boye, ngai napesa vie wana courage fado bafrançais boye na boye. Ngai nazalaki na parquet, namonaki vie akotala ngai te, abeti nga kaka. Ferre azala na prison na parquet, tomona ata message ya Robino. Ferre azala na prison na poto, pardon, tomona ata Robino aleka baba ata bien mpona vie na aloba te. Bakangelako makambo na yo ya soki ya babengaka opération ndobo, soki oyo asa Ferre. Bakangaki na opération ndobo? Opération ndobo ekangaki. Ferre asala. Bon, opération ndobo ekanga bakulu na ti. Ezokipe te. Soki bakanga opération ndobo, Ferre asala intervention neti ya nini? So bakanga bango etali musique, peut-être oyamba dire moko boye, so ongo réparer na veno Fally ezaka na nkombo ya Ferre, okoréparer na okoréparer na ye TV na ngai, excuse, ata na kuzu. Mpo na nini bozomikitisa ya makasi bongo? Ata koFerre tolobaka aza soki docteur aotraiter bino, boya malade musicalement, boya maboma musicalement, mais ya boye te, badinama mpe docteur yango bongo te. Donc Robino baza baindigent, nango bani baindigent na Bongo na bi boye, mutu nani chuchu legolo, soki Robino ayeda ayebisa ayebisa Ferre yango na bi ayebisa Ferre ke alobaka français, ayembaka na français, est ce que ça dérange? Yango nalobi, engai dérange nga te. Soki après koloba nake Ferre yemba na français, non, Ferre yemba na français ngo aloba ape ana raison. Mais soki Ferre ayemba avant Robino, toyebi na mboka na ba 2015 na nini, na album nini? Na 2015. Album nini? Ah. Après Malewa. Chiffre 9. Te, na pa Wera bolingo eza yaka album ya Tekino Malewa. Toyemi na Tekino Malewa soki na ba 2000, soki 2011, deuxième volume ya Tekino Malewa. Mais Tchekele Peto na bafe yemba na français depuis so 2008 9, eza rien à voir. Baye mosu encourageaki mpo amoniki ando oyemba so na français te. Bongo sikoyo na be Robino ayemba na français. Robino banda banda yemba na français. Afro ngapotela biso moninga longola mpe ya yo moko ti. Afro ngapotela biso moninga mpe ya yo moko. Donc eza bazanga eloko ya kosala. Manque ya production ba conseil même akomo manque même ba répétition ye moko fa répéter, mais répétition répéter te. Yango oya na badi wana. Pourquoi so bokomi na poto on dirait so luka mukanda faut luka na faire. Nayebi bato bakendaka poto so luka mukanda kosela même gouvernement makambo. Mais bango bakoma so bake poto, donc gouvernement bango koma faire. Ah. Eh, donc nde akomi na poto, bapesa babwakisa ngunda to azwa mokanda na kombo affaire ozwi baza aye moko tozwi na nyomwana na merveille soki rambo. Donc ye mpo na ye mpena Ferre mpena, donc Ferre mpena, donc pays quoi. Donc yo bule baémission asala ebele wa mundelo ata ah Ferre moto aodérange na Congo azwa mokanda non, babokiti bazwa na mokanda mpona bamboka. Merci beaucoup, Chouchou de Gaulois. Ya paka alongwaka communicateur ya Ferre Gola, akendaka pa wata, mais nasala na émission moko, aloba sortie médiatique, abi na nsima na ye bacommunicateur ebele baolongwa apparemment mpe. Oui, tomoni muzeki ndingo aleki, asengi pardon, alobi batiaki na baerreur, akokota barancune wana te, tout ça. De un, il faut rectifier vie na biso wana, vie na ngai wana atika ozala jamais communicateur ya Ferre. Ah. Ferre aza star, artiste monene. Ferre artiste monene. Aza communicateur? Aza na niveau te oza communicateur ya Ferre. Nde ozalaki fanatique, azalaki encourage wa mwana bude na musique. Ah ah. Abima atekini bude, azwi akangisi nini, azalaki donc deti mobile mpona babiso niveau monene na Christ artiste Ferre. Bongo tia communicateur neti vie na biso ntangi wana ata yo par rapport à neti nini na nini. Mpe en plus kosenga Mzee pardon eza lisumu te. Soki ndeko asengi bacongolais pardon, edérange na nini? Asengi. Moto alongaka oyo azalaki, ocomprendre? Moto alongaka oyo azalaki. Mzee mpe azalaki te. Mzee, bino bocomprendre Mzee te. Ye moko aloba aza porte parole ya république. Mzee atravaillaka na Ferre te. Lalala na matete asalaki Fabregas promotion, asalaki promotion Fabregas. Lalala mpe asalela bamoïse Mbiye, asalela propagande ya président de la république. Aza mpona motu nyonso. Eza ne peut-être ndenge akumisaka Ferre dérange bamusicien mosusu aleki yango. Ezalaki konga esengi banimeli pardon. Soki nakumisaka Ferre dérange peut-être héritier, dérange Fally, bolimbisa. Eza mabe te, eza mabe te. Yo yebi teke na moko nde musée mosusu nde atombola komba Ferre wana edérange bamusicien ebele. Soki amoniki bamusicien oyo akumisa Ferre dérange bango, bakomo santé na bango esubi te, tokoperdre bango, bakufa mpona koma Ferre mpo bazala vivant. Tika tika bango pardon, bazalaka bavivre. Asali mabe. Yo linga na mboka tofanda boye, toperdre musicien monene lokola Fally, toperdre musicien monene lokola héritier. Soki ntango asali bongo, tala banda mosu asengi bango bapardon, tala basanté na bango, barepe mwa santé. Ah ah. Ouais, so asengi bango pardon, edérange bagaulois na eloko te, parce que mosu atika jamais jamais gaulois. Bongo soki peut-être azalaki gaulois, soki alongo mba liboso. Mais comment bato baolonga bauta papa baolonga? Te, bato kaka balonga epa Ferre te. Na food market namona mona na food market trois personnes balongo ti. Bolobelango epa Denis Lesi, bandimi balongwa, bolobela edérange te mpo anika ya Ferre. So moto alongo esani soki na loso sakomba loso mbuma moko ekwei, yo fo olanda yango lokota loso kuta ekweyaka ebele na nini. Yo pesa mwana kolota biloko ekwei te na se. Boso muza alongo na sani akwei na se, tolokota, tolia biloko ya microbe. Kasi ya parne akwea na se bongo, tolia biloko, tolokota, tolia biloko ya microbe te. Tolia biloko eza na sani, biloko ya sani eza biso bato tikali toya biloko ya sani, balomse, banana kabena, bapoutine, bagouve le gaulois, baboka de la presse. Toya biloko, bolia biloko ya sani, boloka biloko ya se mpo na nini? Gaulois tout acontribue un plus na Ferre. Muza azala azala te, ngai nazala azala te, ngai nazala azala te, Ferre azala Ferre. Moto akota na studio na Ferre ayembele nzembo ya kitoko lokola visa aza te. Moto ayembela Ferre na biso tout seconde chance aza te. Bagola balinga nzembo lokola élimine, balinga mpona Mzee te, mpona ngai te, mpona kingani te, balinga mpona artiste Ferre Gola. Ozo comprendre? Lelo tous les Gaulois, tous les fanatiques adefenda leader ne Ferre. Eh, adefenda Ferre aza égal ya bagaulois, égal ya motu moko te. Ozala Ferre akoexiste. Merci beaucoup, chouchou ya bagaulois. Aza te eloko nini. Par exemple, eloko nini ya sika ofinga ona bafinga Ferre te? Me ngai mpe musée wana avant kutu soit disant selo bino mpo alongwa de afinga Ferre te, mokuse boye na boye. Aloba yango déjà. Mais Ferre oyo aza Yesu, ayaki mpona bato nyonso, bato mabe na bato malamu. Aboya te, bayamba ye, bagola bayamba ye te, baboya bolelo. Soki azali so asiki bandeko ne pardon, eza makambo ne asala makambo na ye. Mais on dirait comme shit mpo na Ferre, bato balongwaka longwaka bongo. Shit par rapport ani? Ferre asalaka miziki, mambo na osala yango esalaka Ferre te. Mo mambo tosola yango te esalaka Ferre azala. Ozo comprendre? Ese na pasteur nini na mokili moto asala Yesu azala? Bapasteur boni bakufa? Bapasteur boni babongwana? Echande Yesu na nini? Echande Nzambe na nini? Nzambe aza Nzambe. Donc Ferre aza Ferre, c'est tout. Tozala tozala te, essentiel nde Ferre. Eloko oyo ekoperdre Ferre ahésite so eza voix. Yango mona aza le seul artiste soki obela un jour, obela kaka voix, obela luketu te lokwa Fally. Ah, ozo comprendre na kasi te, aza musicien. Fally obela loketo comment? Na bien na sens ke nayoki aza na hôpital, so na convergence, so na hôpital, aobela so hémorroïde, so biloko mwa bongo nde nayoki. Eza rumeur na bino, ya rumeur. Oyoki mpa nani, chouchou? Nayoki bato azobela babe apemi ti baochande so parti oyo nyonso tochande solo parlant de Ferre Gola. Bon, c'est chirurgie. Baochande par po eti bon, soki mpe eza bongo, il paraît, soki eza bongo eza mpe normal, parce que soki otala artiste totia ata 5 ans autiliser mingi se par rapport à moi. Ozo comprendre, eza normal, elemba nayebisa bino nini, nzoto eza nzoto. Tolingaka baartiste, tovandi boye, tovandaka artiste m sous voix monde, baseki mwa bacafé, babelaka voix, bapeke, c'est ça oyo eza Merci, normal. Merci beaucoup. Toujours continuer toujours dans ma na biso. Chouchou des Gaulois. Pourquoi bokoma na niveau ba fanatique? Parce que bito benga bino ba fanatique. Bokoma na niveau aussi ba basi ya ba musicien. Parce que j'ai suivi votre sortie médiatique na Nana que je salue. Bozo lobake Nana Ketchup aza ndumba. Ngai na Nana, Nana to ngai na Bino na Nana na plateau. Parce que ba ba quartier latin et balobi que Ferre Gola bimaka soki Nana na bino bi Nana Ketchup aza goût ya Ferre Gola te. Soki asalaka kindumba na ya Ouais. Mais eza mba osimba te, ezalaki makambo ke ezalaki par rapport à question batunaki. Omoni lelo nga aloba yango, normalement bagola toyaka mi korépondre. Gola moko tafanda boye, mayima kotake na vie pouvoir artiste mo te, bayaka juste korépondre. Biso tobi ke par exemple mare na biso wana nange to agu affaire te, eza mabe te, agu affaire pe te, bayeba gwa motu ndeni Ferre na biso, mare na biso Aigle Jaune ani pembe, seke Ferre asepela na mwasi ya pembe. Aluki makambo nyonso eza Landry, Landry Olomide, Landry Olomide. Neti tobaki makambo ya Kofi na danser na Fally, bokotaka Ferre te. Danser na ye. Na danser, ex danser na Fally, bokotaka Ferre te, parce que batangi nkombo ya Ferre na makambo na bango. Boya koloba te ke Ferre abima soki na mwasi moko ya artiste, parce que so tote mwasi artiste akozala goût ya Ferre te, akozala goût ya Ferre te, ya normal. Bagoût ya Ferre eza bachoix ya musicien moko te, to bachoix ya musicien eza ya Ferre te. To mama bokota soki Ferre asala bayokota Ferre na biso, mama abima mwasi moko boye mpona kotanga komo te koépargne, abima na mwasi moko boye, non, aotire Ferre na nini? Parce que mwasi wana azalaka na baningani mwasi. Ah. Oui, Ferre aza noko kate, fo koloba ti Ferre aza noko, boépargne Ferre na makambo na bino wana. Ferre abeta na orchestre ya Koffi Olomide te. So boyembi bodéfendre Koffi Olomide, bokodéfendre koma Ferre wana, barime ebele, surtout devant Fally. Aza musicalement, sur le plan tout, aza eloko te. Bafille wana makambo bamanga kofanda te, afinga par exemple ya vie privée Fally, parce que na biloko na kofinga Fally eleki même mafinga ya normal boye oyo soye oloba kutu te. Fally ofinga nanga ata mama nanga, c'est pour ça afingi Fally te. Longo Lion na Bordeaux sepe nango akolela e mafinga musicalement, parce que Fally asala musique na ofingi musicalement, Héritier na ofingi te lokola scène musicale esoye, parce que eza bamauvais souvenir na bango. Le point ni Eza babiloko misala, babiloko moko mauvais souvenir. Héritier aza mokomo te, par exemple nakomi fai pa ntango, mais napesaka exemple, a mokomo te okita Paris, aleki liboso ya scène musicale, otika osala te. Mpona Eza mabe, eloko esika osala accident to moto asala mabe oyi neti sali wana eza digne te mpona Héritier amona yango. Héritier abeti yango. Ozo comprendre? Mpona oloba nini na babiloko nakofinga bango musical même na te, finga te mutu tala mwasi, non, eza propre te. Oyo tolobaka ezalaki kaka baépargne Ferre na makambo wana, na makambo wana. Ferre mpe fo alula kolula mwasi oyo mibali balingaka ye, alula mwasi oyo te basi balingaka ye, non. Ah. Oui, donc mpona olobaka yaki réponse ke bolongola Ferre na makambo na bino, eza rien à voir ya komake mwasi moko mpe ya ndumba, jamais, jamais. Ozo comprendre, tokosala yango te. Donc makambo ya Kofi na Fally eza ya Kofi na Fally, bokotisaka Ferre te, comprendre, bokotisaka Ferre te. Apparemment bino bolinga bokoma kobimisa, bokoma kopesa tendance ke on dirait Ferre Gola aza mwana ya Fally Ipupa, ya Werrason te, mais on dirait aza mwana Kofi Olomide, parce que boyebi ke Ferre, Kofi Olomide avec son fils Fally Ipupa baza na badifférence, mpo boyebi ke bafinir par koyokana. Bon, tolinga tolongwa nini, tolongwa Ferre mwana Wera? Botya ndeti mwa Kofi nde sikoyo ndeti mwa Oyo eza lokola olingo tia, bon, nakoloba nini, olingo tia sucre sur sucre, osala biloko wana ya pokomi, oyasala poison pamba. Echangeaka te ke moto apesa Ferre limete, Ferre po azala lelo eza Werrason. Echange te mpo Kofi asepela Ferre aya na orchestre ne, parce que amonaki epai ya Wera. Tondima yango musicalement nde tolobaka mpo Ferre abotami na libumu ya Wera te, na na sansa mabe te, abotami libumu ya Wenge 4 fois 4. Donc Ferre Gola, donc ngai kuna mona Ferre ti sikoyo papa na ye ayebana te, papa na biologique musicalement. Ah. Parce que azala na 4, azala parmi 4 administrateurs, ezalaka Wera, Didier Masela, Alain Makaba, JB Mpiana. Ozo comprendre? Bango biso na toyeba Ferre, peut-être moto ayebi te. Biso toyeba Ferre. Na minzembo bayeba Wenga, bacha pe nzembo Ferre. Nzembo bayemba ba composer. Toyeba Ferre na ba concert na Wenge. Histoire echangeaka te, mais au moins que moto apese susu poids makasi. Peut-être Ferre azalaki même na 3%, moto abakisi 7% comme na 10%, eza Werrason. Eza Wera tokoboya yango te. Mpona kosepesa mpe bato, mais toyebi Ferre aza mwana Wera kasi. Ah? So Ferre abime pa Wera, elobi te azala mabe na Koffi Olomide, elobi te azala mabe na JB Mpiana, azala mabe na nani, na Adolphe, azala mabe na Kingani. Non. Ferre aza musicien ya mboka. Ferre oyo dépendre lelo na mutu te. À l'époque tokoyo bato bazalaki na maison aza mwana Wera. Ozo comprendre? Na mitu azo dépendre na bagola, azo dépendre na bafana, azo dépendre na bakongo, azo dépendre na mutu te ke toya kaka chaque fois kaka Ferre mwana Wera, Ferre mwana Wera. Non. Merci beaucoup. Tokomi kokita moke moke na suka émission na biso. Tomoni basali Fally Ipupa documentaire étant que Congolais. Pourquoi vous avez théâtre documentaire? Pardon? Théâtre. Oh. Est-ce qu'on est la qualité ba docu? Oui, documentaire. Eza documentaire basali Fally Ipupa non? Basali moko asali. Eza fierté ya mboka na biso, c'est notre musicien. Mona ba chaîne ya monene, ba chaîne internationale eya kopropose musée monene wa Papa Wemba, esala documentaire. Des documentaires 97 na na bosana oyo mosusu ya ne liboso. Bayaka mais moto so azwi propre fois na bengi ba cameraman, asali théâtre, bongo benga ngo documentaire. Ese tala no théâtre te ya na sœur na biso Bellevue. Tala image, okomprendre image ya théâtre wana. Avant kosala eloko, tala bato basala liboso na oti. Bellevue asala théâtre ndeni, asalaka boye na performer, nasala ba qualité mosusu koleka. Wana eza théâtre, obenga ngo documentaire te. Alaka bino otia soki na documentaire yango soit disant aotia ba ba concert na bete ya ba reine wana bomoni yango. To bayesa ndoki concert wana ya fond vert. Batia fond vert na sima te mina ndako na batie fond vert, batie baluki ka ba image ya ya reine na nde ya parler de nde ezalaka te. Atie fond vert pe liboso atie ba abimisi bato na fond vert po bobenga ezalaka te. Fallait atika kobeta parler de défense po atia soit disant na documentaire wana te. Pe abeta yango te. Liboso te. Na génération na bato ba vivant les scènes mutu oyo. Les seuls musiciens Facebook, mais c'est méta, c'est le document, mini documentaire, c'est Ferre Gola. Aluka on a makasa pour monter ba Gola, te basala surprise pour azo mériter. Asala esalama naturellement. Ou esala ba era ba norme documentaire te. Documentaire ebanda, tout le monde ba documentaire Michael Jackson. Ba la ça ndinga banano muke ndinga oleleva bango boye na boye Michael te soki photo na kaleza te bazata mwana moko boye eh tomona tomona mwa ba nini mwa ba biloko mwa boye obanda muke mais soki documentaire abandi documentaire ni mbala moko na droit chemin bongo quartier la te et bon soki talent la ta soki auta bon soki benza diabète pas kibinda soki binda awapi yango. Merci beaucoup, merci, merci. Bobenga yango théâtre eza documentaire wana eza maboke. Nayebeka oboya no kaka. Toza deuxième épisode. Na boya nayebeka oboya no. Te na oboya te soki ezalaki documentaire ngabe yango documentaire. Batanga ba documentaire basala papa Wemba, batanga ba documentaire basala ba Ferre Gola bani batanga wana documentaire. On a documentaire par rapport à nous. Merci beaucoup, merci fidèle téléspectateur. Tu comme vraiment na suka émission na biso. Un mot chouchou de Golota qui congolais, baguerre est bazo bon bande ko na biso na est du pays. Un mot pour na bango. Ouais, courage kaka courage na FRDC, surtout ça donc tous ça bon ensemble babi le sapement so ezoki passe les enjeux to mobimba quoi. Donc biso beto ka boma na bango, non c'est na bango nde ba Oza nzala? Nzala. Nasenga kaka na bango bazala makasi, nasenga mpe bacourage na FRDC na biso donc totala kaka toyebi ke victoire eza ya biso lokola Ferre Gola musicalement abengana ba M23 musique c'est que mpe physiquement boye tokobenga. Et bon bino mpo ni photo Fally na Kagame esali bino mpasi. Fally aza start. Esali biso mpasi. Oui, yango bolobelaki yango bobo titi mayo Fally aza mpe complice, c'est qu'aliaka 10% ya makambo bobobo pourquoi? Wa toza projet misa pardon, obisi biso na suka. Oh. Na omoni sika bolobaka makambo, omoni ke totalaka bino hein, omoni ke natalaki bino na na. Tobi complexe. Omoni? Bolobi azi aza première, c'est qu'aliaka ba 10%. Moi biso mamuni biso laka toujours na réponse. Tovandaki awa Ferre Gola azwi mbongo na ye oyo toyebaki musicien soki alouer salle alouer yango mpona abeta peut-être concert asepesa bato, mais c'est la première fois artiste alouer salle ya monene lokwa ING Arena alouer yango mpo apesaka message ya est bango batraite te na moment ya guerre akovisite tobi non na guerre ebandi lelo te guerre ebandaka na babeni na balimasisi kuna mais artiste na bino toyaki toujours na réponse tomoni na moment wana akenda kodine na Kagame tomoni na moment mais musu akende dialogue oyebi te dialogue yango alobaki nani tomoni azwaki bato to prétendaka ke babundisaka biso tomoni na bandal baomela masanga apesa message nini Mais Ferre Gola oyo botraite ke bango balinga batraite ke akofise ING Arena moment ya guerre, mais tomona Ferre Gola na kati ya mboka ya Macron na Adidas Arena ayemba nzembo ya Est. D'ailleurs, lobi mot de la fin. Tomona Ferre Gola. Ba dédicace. Yo moto tuni question mpona préciser mpe mpo obike tobengaki complice, tobengaki complice par rapport à réponse bango bayaki nango. Tomona Ferre Gola na francophonie amata toujours na nzembo ya Est. Ba dédicace. Bango soko bamoni ya guerre yango kaka basutuki Goma, mais baguerre ezalaka, fala banda obeta barena, baguerre ezalaka. Yebisanga na barena to afayi baconseil tu ya spirituel, omona esika nini ayemba nini, apesa ata message ya Est to akaba ata une minute de silence. Ba dédicace na chouchou. Asalika ahonore bana Goma, ake alore bango sala ING Arena, apesi message. Après bango nini apa? Yebisanga kotia Ferre Gola makone na ING Arena, message nini apesaka pa ya Est? Ba dédicace. Apesa message ya musique. Ba dédicace, chouchou. Naopesa, apesa message ya musique, apesa message toujours ya bana Est. Soki asali mabe, donc bino bomesani kaka ke na Ferre ayebi ke na Goma mpe kuna eza bagolo balanda nga, bastreamaka ngai lokola nasepesa bana luyele bao basali babeta basepe na luyele bao mpe sali napesa message mabe nini nasali mabe nini bino na kosala yango nano. Bino so bokenda kopesa baloso kuna, botonga bandako, loso esila, bato baolia baekende. Mais sikoyo Ferre Gola apesa bango œuvre oyo lelo, soki lelo tozwi mwa mpe torécupéré Goma wana, eza mpona nzembo ya Ferre. Ba dédicace. Batiango baécouteur, baoyoka bandeko so ese epe ya bon force, oui, bon traité bon wa Ferre. Merci, merci beaucoup, chouchou les Gaulois. Le temps nous fait défaut. Apesi mbote bato balanda biso partout dans le monde. Pharaon Amadza Movie, napesi mbote. Sylvie Mondali de Lix, mona Lwanda ntongo. Jos la Gauloise depuis Luanda, napesi mbote. Père Mbuka, Père Mbuka, docteur Père Mbuka depuis quelque part, je te salue, les grands Gaulois, napesi bambote. Amida Isuka na Turquie, napesi mpe mbote na Mauvais Darel plus un mauvais Darel, napesi bambote. PDG Teddy Kadima, PDG Teddy Kadima, mon vieux, je te salue de loin, napesi bambote. Vous êtes tellement ebele bolinga Chou de Gaulois, donc bambote na bino. Merci pour l'invitation. Merci beaucoup, merci na baabonné nyonso ya Congo Suisse mpona confiance oyo bopesi ngai ya kolanda ngai libende ti suka. En tout cas, bosabonner massivement, bozala wana, bolike, bopartage, bokozala vraiment de cité. Quant à moi, la canne à sucre de la presse, je vous dis ciao ciao.